Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Tengaki cage. Edimo, ti lelo mutu moko akokobongolisa motema. Tenga na odélivre. Edimo. Tenga na odélivre. Edimo. Oui. Alali mpenza kao boye ata pendant 2 heures du temps mpenza, bato kili te mpe esili, atikali. Ozalaki kuna banzondo nzondo, akweya te kaka lelo. Awa kudu moto ya makasi, awa kudu moto ya makasi koleka ere wana. Nous avons enterré notre père avec beaucoup de honneurs et avec tout. Tozwi grâce kutu bakonzi, même Ngobila te. Événement te, non événement, aza musicien. Non événement. Non événement mpe te. Alinga mpe amonana mpe te, aye kaka apesi moto, ake na ye o enveloppe mpe yanga apesa mpe malonga mpe wana ndenge eza. Non, nazoloba na moloro ntanga Wera te, wana ndenge eza. Non, nazoloba na moloro ntanga Wera te. Nani makambo mosusu mpe kokɔta te. Bato mosusu akoza mpe stade monene maya maboko makasi te. Bato mosusu akoza mpe stade monene maya maboko makasi, bazalaka mpe ti. Eza te mpo oza pasteur, tu peux pas porter des préservatifs, parce que okoki kozwa sida, okoki mpe kozwa bainfection. Alors même si on peut pas dire ces choses à la télé, moi je l'ai dit pour permettre yo se protéger, po ntango yo kozwa sida, ekomi batie poison. Non, place wana na Nzambe na likolo, l'information. Information ya côté sikoyo ya CRD na mwana eza? Nyonso ya nani? D na mwana. D na mwana nde nayebi ye te. Oyebi D na mwana te? Aza nani? Te, na oyebi te? Te, nayebi te. Sandra Mbui. Sandra Mbui abala. Kasi abala prophète. Information na ye. Auti obotaki. Ka yango oyo ya nzembo esuka. Nzembo no, aza na banzembo no ya bien. Bo côté chrétien, au fait, tokipaka te parce que bakomi bapasteur. Nani nani nabengaka ye au fait Hudson dans le Seigneur, Sandra Mbui. Sandra Mbui. Mpo ayebaka nzembo moko na ye. Osœur Deborah Lukalu. Bon, Debora naomona monene personnage boye, nayoka musique ne te mpe namona ye te. Siko nga baoyo baye sikoyo baoyembayemba, nazoyeba mpenza bango te, natikalaka na bamatu. Basalaka mpe ba 1 million de vues. Mama. Ba 1 million de vues, kesi yo olobela makambo ba million. Nalobi nayebi ye te, nayebi ye te ke naosabote ye ndenge lor alobaka na mama nani. Mama, non, nazomona mwa bakomo wana na TV, mais sikoyo nayebi yango te mpo ngai nazalaka focalisé sur bainfo ya grand niveau. Mais azalaka chrétienne. Amanda Malela asala ba 1 million de vues, ba 2 millions de vues. Ah, félicitations, félicitations. Alors il faut naluka ye sikoyo na internet. Ye na nani? Dena? Dena mwana. Dena mpe musique chrétienne? Oui. Babi ape makasi a congolaise. Oui. Bon, omoni bato mosusu na TV, naomona bango nde baétranger. Toévolue, il faut biso mpe toévolue. Ok, nde na kala ezalaki nanga mbio pambela ngai nzondo et tout ça. Lelo banzondo ezalaka su te. Nzondo ekoma maintenant ekomi kebange. Kebange elakisi? Grandeur. Nzondo ezalaki période nabandaki vision wana, eboti bambio, babiloko ebele. Nzondo, c'est Jérémie 10 4, c'est le marteau, c'est le marteau na baudiana ya mikolo na ya bana. Baza biloko, baza trop dangereux, nakima na bango, surtout groupe wana bayaka bana. Otali bobi, ah, so nazalaki prophète te, mais. Bayaka, baotinda mpe message na telefone na bafoto. Otali boye, mama ozobanga te na prophète abi e tobanga kudu baministre te, banani bongo yo waka moto toye wana mpo tosunga yo, c'est à toi de céder. Na début, oui, tosala berere. Na début ya na ministère. Na 40 ans na yo wana? Tosala berere. Te, mais à l'époque wana bana ngo bazalaki mpe lokwa bana poto te. Toloba makambo ya mikolo oyo, non? Te. Ndenge ekomeli. Mikolo oyo tozolulalula kaka, osengi pardon epa Nkolo po balingi na lelo. Ferre est très fort, nani? Fally est très fort. Ferre aussi est très fort, mais il n'a pas de disque. Alors Fally ati yango, tokoyeba sikoyo ntango ezobima nde tokokojuge, mais pour le moment disque ebimi te. Donc si on est trop sévère avec lui aussi, c'est pas bon. 4 ans, topesa chance abimisa eloko na ye, tomoka koswa ekende liboso. Lelo oyo bato babéritier bazalaki na disque sur le terrain, tofuli yango, ezokende bapetit lokola ba. Kofula wana nde ezosalanga. Plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, très chers amis internautes. Bienvenue à vous sur Congo Liziba TV, c'est Jemima Kadima à la présentation. Ben, je suis heureuse de me présenter auprès de vous, de me présenter devant cette caméra pour présenter cette émission. cette émission. Je suis honorée par la présence du prophète, l'évêque Denis Lessie. Avec lui, nous allons parler de tout. C'est vrai que récemment, Nicolo, c'est lui qui il détient le monopole. Le YouTube, dans les cafés, c'est le prophète Denis Lessie qui encadre tout le monde. Mais bien avant de commencer, je dis un grand merci à Papi le Roi, Quartier Limité, formé la Souka Bilanga Héros, et à José Ndombe le Showman, et je vois HP Redo, et Momi Daya Diop, il y a Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, il y a Jojo Ngondaimen, prêtre à monastère, et avec Blanchard, si tu peux rouvrir la caméra. Bonsoir, pasteur. Bonsoir. Denis Lessie. Bonsoir. Comment vous allez? Bon, ça va. Prophète Denis Lessie, évêque de l'église de réveil, évêque président de l'église de réveil réformé, poignée réformé. Parce que il y a certaines choses que nous, on ne fait pas, qu'on ne pratique pas. Mais dans le réveil en général, on pratique ça. Comme quoi, par exemple? Les tenues. On a des tenues sacerdotaux, mais sacerdotales, mais on a un problème. On les porte que dans les cérémonies. Mais comme ça, on n'est pas obligé. Mais deuxièmement, nous, il faut passer par l'école. Malgré ton appel, mais il faut passer par l'école pour être approuvé. Et puis étudier certains éléments de base pour donner quand même une base solide à un pasteur. Troisièmement, chez nous, même si tu es interpellé au niveau de l'État, tu ne peux pas aller seul, tu dois appeler l'avocat, il doit t'accompagner parce que tu dois connaître la loi du pays, tu dois connaître la constitution pour que tu ne puisses pas taper à côté. Parce qu'il y a beaucoup de choses, viol dans la loi, eza te ke obimi na mwana mineur mpona biso bapasteur te. Mondimi ka ya pamba so obimi na ye eya mpe viol. Alors banotion wana, il faut que les gens connaissent ça, bayeba yango pour permettre asala erreur te. Et puis chez nous, soki oza na mwasi ala ndoki, il faut délivrer kaka. Obengane te. Te, odélivre ye kaka. Donc odélivre ye, soki asali adultère, osali choix, ou olimbisi ou obengani ye. Mais il faut vraiment tozala na banorme. Et puis pas na biso, l'ivresse, c'est pas permis. Oui. Un verre ou ne pas prendre, deux verres ou tu ne pas prendre. Si un verre te dérange, tu peux plus prendre. Chez nous, il faut vraiment l'éthique. Il faut savoir s'habiller. Comment tu peux s'habiller devant le président, devant l'église, devant tout ça. Donc il faut essayer de faire. Si tu es télévangéliste, d'accord, tu sais qu'il y a des tenues, de tout ça. Et puis il faut être formé, formé sur tous les plans, sur le plan émotionnel, sur le plan sentimental, sur le plan par exemple de manger. Un pasteur qui ne sait pas manger, on l'invite à l'interne, il ne sait pas toucher aux accessoires. Oui, on forme parce que tu peux être invité chez le président de la République, comment tu vas t'adapter? Je suis parti avec un pasteur, il m'a accompagné chez une autorité du pays. Il ne savait pas toucher les couverts, donc il a pris un morceau de viande qui était trop fort. Il a utilisé les fourchettes, et ben, les trucs sont tombés sur ses habits, les enfants ont ri. Parce que qui est fort, prière et début. Donc c'est comme ça. Et puis on est parti avec un membre de famille quelque part. Bapesi bavin, pasteur moko ayebi vin te, bavin mosusu ezalaka ya 1800, bavin ya 1700 ezali. Ake kozwa vin ya soki 1000 soki combien, ameli bouteille ya liboso mobimba, abandi obeta bachute na miso ya bato. Alors ça aussi, il faut être formé. Bayekolisa wana molimo te, il faut mpenza maître aya et puis bato mosusu baya et puis comment se placer, comment se... Donc, vraiment, il y a des éléments, des petites choses. Un pasteur doit connaître à conduire. Pourquoi? Parce que Dieu va le bénir un jour. Il faut qu'il prenne la responsabilité devant lui. Moi, je ne conduis pas parce que j'ai des permis internationaux, mais je ne conduis pas parce que je suis prophète. Des fois, je reçois des choses en route, des fois, je suis trop stressé, des fois, bon. Mais quand je suis calme le dimanche, je prends le volant. Ton prophète Denis Lessie, Il y a beaucoup des éléments. Oui. Mais là, parti moment nous le dit que ceux qui il est interpellé par la police, il faut un avocat. Est-ce que Baloi wana, nani azwaki, nani akomaki yango, baloi yango nani? Bon, nazalaki parmi bato bainspiré babiloko wana na kati, et puis collège momba ezalaki wana mpona koélaborer yango. Ok, et est ce que ezalaki kaka te mpona makambo mpe ya révélaki oyo mpe suite ya makambo kokanga heure nyonso tu, yango esalaki botia loi wana na kati? Ya kosala nini? Nde babanda kosaliseli bacachot, baprison. Ah, maintenant bakanganga kala, ba GLM bakanganga na presque nani ebele. Nga na showman, naza moto ya politique, nazo intervenir sur le plan politique, nazo intervenir na banani, c'est normal, je dois avoir beaucoup d'ennemis. Non, c'est pas à cause de ça. Au fait, c'était une loi ya biso ya réveil réformé. C'était pas à cause de ça. Nga ta bakangi nga na ANR, ANR kuna ezalaka na avocat te, na ANR avocat akɔtaka te, et puis baGLM wana. Kuna barelation. Kuna barelation, mais barelation yango mpe kobenga bango nde nini? Parce que bazo isole oyo na bahaut niveau. Mais bandeko no bayebi ke oza kuna? Bayebi, oui, ouais, de toute façon, bon, et politique, tout ça c'est politique, c'est compliqué. Ouais. Prophète Denis Lessie, parti mo wana olobi ke soki il faut ayeba kolata veste nini ya kolata nini nini, bango baza no na badebi wana, baza na mbongo osomba bilamba olata te kasi. Chinois aza na baveste ya 10 $ ezali, ya baveste ezali. Olobi ke parti mo émission monga natalaki, oyebisi ozobeta lisolo ke à l'époque, il y avait une époque ozalaki ondolataka coupé. Moko 3 ans. Prophète wana mpe azotraverse ou soit pasteur wana. Mpe batraverse wana na période oyo ekozala te, parce que chinois heure wana azali te, sikoyo chinois. Mais tombola ezalaki à l'époque. Nazali tombola na ye na eloko te bapériode yango, mais sikoyo c'est difficile na heure oyo pasteur vraiment ata tombola azwa te. Heure wana ezalaki compliqué, mais là il y a les Chinois, batombola ese développé ya makasi, donc akozanga te mwa eloko ya 5000 francs te, ata 2000 pantalon emonanaka, mwa chemise 1500. Ou soit kuna soki moto aza ta na mbongo moyen, mpe bato mosusu bazalaka nango mpe te. Te, aza nango te, mais tocentraide, tocentraide, topesanaka mpe. Donc, différence entre église de réveil réformé na église de réveil normale wana eza kaka bino boza na mwa baloi na bino. Et puis nous, on sanctionne. Ok. Oza libanda, ose défendre bien te, baosanctionne. Ok, il faut. Bon, Dodo sikoyo lokola akoti, bon, lui il a des choses à faire, il a encore là le temps, mais na baépoque oyo ya mosusu ya liboso, il y avait trop de laisser aller. Mais nde tozozwa bino en exclusivité, bon, na nde bokokutana, nde bosololaka, bokosolola mpe sur yango, bango mpe bavote baloi mo quelconque. Non, parlons, mais on a parlé sur ça aussi, on a parlé sur comment ils peuvent évoluer aussi pour la kuna sanction pe quota banini. On a parlé beaucoup de choses, on n'a plus du temps, donc on a parlé et des fois on se voit de temps en temps, parce que d'abord il est l'ami de la famille. Donc comme il est là, il est Roger Lessi, il est Jean-Marie Lessi, il est moi, il est Maman Rose Lessi, donc c'est la famille. Comme Kakenza pe ndenge aza, naza pe famille. Donc bango nyonso wana baza famille. Mais moi je crois que eloko eza important sikoyo ezali que il faut bapasteur bakoma très sérieux. Parce que so baa sérieux, toboyi te, toza bahumain, il y a des erreurs, mais il faut être sur 100% quand même, avoir même 90%, ça va. Les 10 là, Dieu va faire grâce. Donc na kati ya église de réveil réformé, baéglise ya bacité mpe ya mike mpe eza nango na kati. Nous avons 7900 églises. 7900 églises. À l'époque ntongo bino bondo osala basuccès wana, baéglise ezalaki boye? Nazaka na succès, nalingi mambo. Te, ah, nde na kala ezalaki botia boye, prophète Denis Lessie atiesi bato mai. Moi j'avais, je crois, j'avais 5 ans. Totiaka mai likolo ya télé heure wana, internet ayi te, toyaki kaka na problème ya télé moko eza ya kotangama so 4. Donc et puis batélé ya kala wana ezali makosi, ezali minene na nsima. Sikoyo bapasteur mosusu baocontinue nango, tia mai na TV, baécran plat ekoma, bazopanza bato bavere na bandako. Donc ozomona makambo ezoévolue, ezoévolue lokola ezoévolue, il faut biso mpe toévolue. Ok, nde na kala ezalaki ndango mbio pambele ngai nzondo et tout ça. Lelo banzondo ezalaka su te. Nzondo ekoma, maintenant ekomi kebange. Kebange élection. Grandeur nzondo ezalaki période nabandaki vision wana, eboti bambio, babiloko ebele. Nzondo, c'est Jérémie 10 4, c'est le marteau. C'est le marteau, donc c'est un peu ça. Donc c'est le marteau, ça dit quand tu donnes une prophétie, ça se fixe, quoi. C'est un peu dans ce sens-là. Mais prophète Denis, faut reconnaître que lelo baéglise ebima ebele. Kobima nango ebele ezosala mpe eloko to on dirait de plus en plus ezo affaiblir population. Bato baoluka te, bazoyaka kaka de temps en temps, chaque jour baéglise, neti baéglise mosusu basambela du lundi au vendredi, moto oke koluka heure, et puis baculte ebele. Wana eza programme ya gouvernement. Misala eza te, baosani. Ntoko oteka ta. Mosala ya te, ana mbongo te. Yo olobi anga na vanda na kilote 3 ans. Bon, mosala eza te, moto akoke wapi? Atikaki kaka option moko, Nzambe asala miracle. Bato azotindela biso basomere wana na église eza bana, eza gouvernement qui doit assumer les responsabilités. Batia na mboka bapolitique oke bacréer baemploi. Soki emploi ya te, aa mpe na fond te, ana eloko mo te, eloko etikali nini? Église. Nzambe asala ata mwa miracle, azwa mosala. Nzambe asala miracle, abota. Nzambe asala. Mais neti epa na biso, bato baa 24 heures sur 24 te. On a 3 jours de prière, c'est bon. En fait, Denis, les relations no lelo na bapasteur nyonso to wana? Bon, nga na problème na tous les deux camps wana, quand oyo kote oyo, quand oyo kote oyo. Yo moninga na kepa dodo. Omoniki na relation ya bien na église de réveil. Naza bien na bato tout, sauf que basortie médiatique nanga edéranger certaines catégories de personnes, edéranger certaines personnes, et pourtant je suis dans la vérité. Nayebisi pasteur: tika ekobo, olingi te, olingi okende yango, kanga ta telefone. Kanga telefone ndenge? Mais okepi te na kati hotel, ozwi, okomosala selfie na mwasi. Mwasi wana so atomboki lobi, abimi so image. Lokola oke osala ekobo na yo, osengi Nzambe no pardon, so aobomo to aobomo te, mpo olingi mabe. Bon, nakoyebi so na botika oyo nalobi mabe. Donc po tomonaki ya bimage edefilaki ya bato, mais oyo wana emonani mpo bagéraki bango te. Mais oyo bagéraki, bambongo ebebi mpe mpa bajeune fille ebele ana image mpe ate yango mpe alongola yango te, aboma yango quelque part. Mokolo mpe moto ebeti ye, aye mpe asa. Donc il faut se protéger, il faut être eza te mpo oza pasteur, tu peux pas porter des préservatifs, parce que okoki kozwa sida, okoki mpe kozwa bainfection. Alors même si on peut pas dire ces choses à la télé, moi je l'ai dit pour permettre yo pour se protéger, po ntango oyo kozwa sida, ekomi batie au poison, non, place wana na Nzambe na likolo. Seke baladi mosusu eza nango mpe basida? Oui, ebele mpe bakufa. Oui, il y a des sida, il y a la cirrhose des fois mpona lotoka eleki trop na bawhisky, ezoboma mpe bapasteur. Vin ebomaka te? Oyo vin eza bon, vin ebomaka te, parce que vin wana ezoguérir. Nga amelaka vin oyo médecin aprescrit nga, oyo ezali ke ezorajeunir barein, ezorajeunir bapoumon. Précisément? Moto kabe par exemple, babordeaux, oui, ezorajeunir. Na baexamen nyonso naokende, bapoumon ekomi lokola ya bana. Et pourtant baempoisonnaka nga na bane wana nakenda Afrique du Sud, nasala une année. Donc puis sikoyo bapoumon ezose tenir bien. Prophète Denis. Mais je le dis tout haut, je prends un, deux verres, c'est pas un problème pour moi. Bibliquement, na langue na nga yango te, bon, parce que je continue. Eza verset moko na Bible te epekisi ya komela masanga, komela vin? Non, mais il y a des gens que Dieu interdit vraiment de ne rien prendre. Yo na mission na yo? Babengaka bainterdit. Na bainterdit, un homme tout oyo Nzambe atomboli na grandeur, apesa bainterdit. Yo oza na bainterdit te? Naza na 12 interdit. En dehors de mes 12 interdits, soki yo omoni nga na eloko otombokeli nga, moi je ne vois pas. Toyebaka 12 interdit. Nakopesa te. Opesa te poani, prophète? Kasi toyeba, mpo toyeba so tomoni osali yango directement, tocomprendre ke ah, pasteur, prophète Denis, biso mwa. Wana vie privée wana, so na dévoile yango, siko bato bakolandela nga na loupe. Nga mo nayebi yango, so nabeti eloko oyo mabe. Ozotambola nango na droite. Alobi na mais neti baSamson, bayebisaki Samson par exemple, voilà, eza interdit na ye. Jean Baptiste aliaka. Bakomaki yango, babombaki te. Non, mais wana après liwa na ye nde bakomi yango. Donc ndenge eza wana, eza bamaka mosusu oyo nalobi yango, bato bakokalkulela nga yango oyo aza. C'est que to comprendre que prophète Denis Lessie mo ozokenda na baboye yango, obanga. Nakenda na boye te. Soki nasali eloko, neti nasali eloko, seke Nzambe apekisi nga yango te. Eloko tunga Nzambe apekisi nga na interdit te, mpo 12 wana so nasimbi, aopunir nga d'office. Toyeba ata mwa mibale, ata na kati mibale o misato. Bon, par exemple bavin, il m'a jamais interdit ça. Ok, te, biso tongi toyeba nde bainterdit wana. Ye olinga interdit te, napesi neti exemple lokola interdit ngango te. Wana bainterdit te, soki toyeba est-ce baoyo oyo bainterdire yo siko osala te. Neti kokota neti babar. À boîte par exemple, c'est interdit pour moi. Mais wana déjà pasteur nyonso to homme de Dieu nyonso to oyoka soni bamona ye na kati. Non, bakendaka na maneti, bakolataka mpe bikote, bakota balati maneti net système ya Maître Gims. Bakendaka ti batika, botika biloko ya bato ya Gims. Oh. Donc bakendaka bango na kuzu. Oui, bakendaka ko boîte mpenza, lunette ya noir ekoti mpenza ndenge agete mpe ya makino akiti mpe na se, bazali basala yango. Nga wana nakokende osala. Donc bar, après mosusu? Non, bar te, boîte. Boîte, biloko wana. Oui. C'est pas bon. Mosusu, deuxième? Natangi nanga te. Te, olobi na moko. Wana mpe natangi nanga te. Po déjà nga na imagine. Te, nalobi yango te, wana te. Hôtel ouvertement mpo okokota te. Te, wana napesi yango te, interdit mpe oyo nalobi wana ezalaki yango mpe te. Ah, c'est okosi biso. Nakosi te, nangaka na dérange, mais naopesa vers monsieur esela ata moko. Ah, prophète Denis Lessi, étant que un homme de Dieu, est-ce que, parce que eza question moto se posa nango mpe, tokovanda entre biso boye, jeune fille ndeti nga par exemple, so nabimi na homme de Dieu, eza lisumu? Oui, ekozala lisumu, ça dépend ya même malédiction. Ça dépend ya, mais non, ça dépend ya bainterdit oyo Nzambe apesi ye. Ekomema malédiction ou pas? Malédiction nyonso ezalaka quand tu désobéis à Dieu, tu as la malédiction, ezalaka wana te. Non, mais wana interdit par rapport à homme de Dieu abima na moto te. Boso siko est arrivé mwana mwasi wana aoporte nini? Malédiction sur ye? Aporte malédiction nde na commettre erreur. Erreur. Erreur nyonso babengaka lisumu, eza kaka contraire. Erreur so esalami mbala moko, boso ekomi pene, okomi mpenza na mosala Nzambe wana, obimaka na ye. Wana bien te. Soki aza na interdit wana te, ke aza na interdit wana te, il continue. Mais celui qui a l'interdit, il peut pas faire ça comme ça quotidiennement. Sikoyo soki ezaki ezo arrive na église, ekomema malheur mpe na église? Malheur nde? Comme quoi pasteur mo oyebani abimaka na baprotocole, ntanga nkombo te, mais abimaka na bango deux ou trois mpe na kati. Église. Un engagement, il faut que cet engagement soit sérieux, un engagement oyo ozozwa. Mais ce qui est important, quand tu prends un engagement de vivre avec quelqu'un ou d'épouser quelqu'un ou d'être avec quelqu'un, ça doit être un engagement sérieux. Un pasteur n'est pas un prostitué. Oh, lelo ozuma so, lelo ozuma so, ozuma so. Non, ça c'est pas bon. Pour un homme de Dieu, c'est pas digne. Mais quand tu es dans un engagement très sérieux, ça c'est pas un problème. Mais quand tu commences à sortir avec des filles en désordre, c'est pas bon. Là, ça devient une prostitution. On est comme une année. Même si tu as un interdit. Mais tu peux pas faire ça par honneur par rapport au travail. Non, oyebi esika liwa ekoya te, oyebi esika problème ekoyelo te. Mais gloire ememelaka bato e emportaka bato. Bon, wana ezali puberté oyo torataka kala. Po bato ebele torata bapuberté kala, bapasteur ebele baki na mbongo te. Ere nga na otamba na kilote wana, esike nayebaki mwasi mbongo ya te kopesacalcule kutu te. Ozali bakanzame ya lokuta, eza bakanza mpo mwa eza te, c'est ça. Ok. Donc, en gros, pasteur, le prophète Denis Lessi, nini, comment on dit? Lelo koloba mpe ke mission na Nzambe atinda oyo na église, déjà oaccomplir, hein? Bon, naza peut-être à 40. 40? Oui, parce que mission nanga eza HDNO ekoganye na bato bandumba, bamusicien, basportif, bato ya mabe na malamu bakota na maboko ya Nkolo, Nkolo achange bango mpo bakota lola. Donc tant que nani nakokisi yango te, bato nyonso wana baye te, banganga baye nano te, tobunda nano bedingo baya, tobunda bafali, tobunda bato wana nyonso. Naza na sikoyo epa na bango, bapoliticien, banani, bajoueur, banini wana. Ça c'est le grand travail que j'ai fait. Baya, c'est que vous comprendre que baza dans la lumière te, baza dans le noir. Baza baartiste, mais ce qu'ils font peut-être n'est pas bon. Par exemple se droguer, par exemple homosexualité, eza mabe. Eloko tozokondane eza art te, tokondane comportement. Bosikoni babiloko ya bongo, tanto oretrouve baobwaka yo, prophète Denis Lessi. Elengi mama, libanga eza eloko malamu. Mais ke bobokona makambo bien te. Reconnaissance, non, reconnaissance. Ntango mosusu na délivre na eloko moko boye, ntango mosusu nasambela eloko moko boye, yango areconnaître nga, dédicace wana, dédicace. So ekomi siko enchaîné, ekomi na nzembo moko babwaki, banzembo mosusu babwaki, na nzembo mosusu. Naza nango esengo. Babwaka bamolangi ya longolango te, babwaka otiombe ya longola te, babwaka bato minene na mboka, sauf Matata mpo yende aboyaka libanga. Papa yango ntango ake kolakisa disque, abi papa, disque ebimi, abi moi je fais pas ça. Papa abimi, nasali perte. Donc libanga, prophète Denis, ozo reconnaître que libanga ezalaka bien. Bongo libanga mo ekokende na musique na biso te, musique religieuse te? Babetanga mpe, balokofe abetanga mabanga ebele, bayembelaka, bayemba, mais kuna eya différent. Kuna baoplace yo, koplace, mais kuna bende eza libanga. Baplace yo, toyoka ngo biso to baplace na biso, tokendaka wana, tokoki kuna, toyoki. Ale. Eza bien, kasi nakei bazwa so ntina kati na bana. Donc otaka omona libala Denis babwaki epa Kofi, balandi nga te, eza kofaire partie évangélisation. Nga na tout terrain, ngai bato ya mabe na malamu baka camarade na. Non, mais bon, partie au Bible elobaki le ténèbre et la lumière c'est wana. Yo omona te bapasteur akisi baza te? Yo omona te ke bapasteur? Mais basala yango na mwa hypocrisie, non? Mais kolakisa ouvertement te. Tomonaka awa, tomonaki ai mamwe mamwe, tomona yango te. Tomona biloko wana nyonso, bapasteur te wana nde bapaye te. Loba yo moza journaliste, wana eza bapaye ovandi nini? Donc eza makambo mpe kote wana mpe baerreur eza, kote na biso mpe baerreur eza. Donc ezaka makambo ya, mais sauf que bato bazoinsiste, surtout basa bapasteur, bato balingaka baverset wana. Soki obimi na sere na église wana, malédiction, mateya wana, bamama pasteur. Basala yango par jalousie. Basala yango, mais et tout est la même chose. Quand tu commets une erreur, c'est une erreur, ça n'a rien à faire. Donc erreur nyonso eza na malédiction, chaque désobéissance eza na malédiction. Ntongo mpe excès de table ya mpe lisumu, kofinga ya mpe lisumu, kotonga ya mpe lisumu. Donc bato baomona lisumu eleki grave na mokili ezaka ekobo. Non, il y a masumu eza baforme ebele, tout. Et puis le péché, c'est tout ce qui n'est pas fruit de conviction. Moto mosusu ana conviction eloko wana teke ya mabe, ntango azamoni yango nano mabe te, asumuki te. Et puis soki mpe interdit nango ezopekisa nga yango teke, Nzambe apesi nga faveur nango, ah, c'est bon. Bato lokola David, Nzambe ayebisi abi oza na basi ebele, oli okende ozwaka mwasi ya monenga na obomi ye, mpe oli otika obomi ye. C'est-à-dire que quelque part David ako mokolo bazwi vierge mo baketiele likolo ya mbeto. Te, mais oyo ezalaki na Ancien Testament. Ancien Testament, c'est quoi? C'est la préparation du futur. Non, mais ntango Jésus ayaki, balobi Ancien Testament. Bayaki na ndumba mo epa Jésus, aboma ye. Après asalaki ndumba wana, tubeli, après kotubela. Alobi non, ntango baye na ye baboma ye, Yesu ayebisi bango. Asala mabe te. Tombola moto ameka kobeta aza te. Maman, nous sommes des humains, nous avons des erreurs. Les pasteurs doivent enlever cette hypocrisie là toza humain. Napesi exemple, bapasteur ezomona badégâts lelo ya bapuberté. Ere wana obala ye mwasi, oyaye na mbongo te, mwasi oyo andimeli yo, ocalcule taille te, ocalcule bafossette te, ocalcule babiloko tu oyo bacritère moto alukaka. Aye ka andimi nga, sikoyo na ye ozwa mbongo, azwi pasteur, akomi millionnaire. Soki akomomona biloko nyonso ebimi, babiloko ya bavirgule awa ezali, babiloko tu bagu na ye ebimi yango. Omoni bake koluka mwasi, mwasi wana ndoki, azosala na ndoki, mwasi boye fa abengana ye po arécupérer bagu na ye. C'est ça ce qui se passe aujourd'hui et les pasteurs doivent prendre le temps yango bala. Yango Moïse azozwa tout le temps avant bala. Il faut otala libela, otali tali tali tali, mbala moko ozwi. Soki eloko yango ekozwa mbala moko. Bona bane oyo nyonso tozotala kaka, azomona te ya bafossette yango ya bamike, ya minene yango. Évolution ezali. Bana ya lelo bakolle bana poto, koleka kutu na bana poto ma na biso, bana oyo ya Kisasa oyo. Donc akende ata France ata journée moko te, mais aleki na bato bana poto. Oh. Mais bana wana bakóma na internet na niveau moko, bazo bayebi kotia tile, bayebi kotia sourcil, bayebi kotia banzaka. Donc bakómi na niveau moko kolula mwana poto te. Donc baza na moto ya chaleur na baudiana ya mikolo na ya bana, baza biloko, baza trop dangereux. Nakima na bango, surtout groupe wana, wana bato te, faut fuir. Bible elobi faut fuir. Fuir l'impudicité. Ouais, wana ba bato te, akobebisa motu. Boza pasteur na député, babusa biso yo nzela. Arriva mpe déjà. Mabe no nde olingi oyela ngai, ndeko, oyela nga te, tozoloba. Kasi tozo, est ce que earriva déjà? Te, naondimana te, bayaka. Bana oye mopela otali bobi, ah, so nazalaki prophète te, mais. Bayaka, baotinda mpe message na telefone na bafoto. Otali boye, mama, ozobanga te na prophète abi e tobanga kudu baministre te, banani bongo yo waka moto toye wana mpo tosunga yo. C'est à toi de céder. Ata mbala moko te. Na baby, oui. Tosala berero. Na début ya na ministère. Na 40 ans na yo wana. Tosala berere. Te, mais à l'époque wana, bana yango bazalaki mpe lokwa bana poto te. Toloba makambo ya mikolo oyo, non? Te. Ndenge ekomeli. Mikolo tozolulalula kaka, osengi pardon epa nkolo. Mama, soki ekelamu eza bien, oza nini, oluli, okumisi Nzambe, osengi pardon nkolo, vraiment mwa liso. Kolula ya lisumu. Eya lisumu. Mais koapprécie nga mingi na appréciaka. Donc otalika, ah, mwana. Mwana bien, nakumisi Nzambe, mais ntango nazongaka pere moko, ngai soki na se reproche, nasengi pardon. Donc facilement eleki yango, Nzambe abosani. Nga naza bagenre oyo ya motu, soki asali erreur, asengaka toujours pardon. Surtout nga natelemi na bainterdit. Soki Nzambe apingi interdit wana te, là je fais. Mais soki interdit ezali kote oyo interdit ezanga, na kwei na osenga pardon. Nous sommes des humains, maman, on n'est pas des extraterrestres, toa mpe bato. Yango esalaki oboma no moto na frère Patrice? Te, frère Patrice aza ndeko na nga. Tobetanaki parce que ye mpe aprovoka ye, nga mpe na répondre ye, mais Donc epa na oyo erataka te, coup sur coup. Nga na pièce contre pièce. Nga mpenza naza na philosophie ya Kamere, pièce pour pièce. Oyeli nga, nga mpe napesi yo pièce, ocomprendre ke nakobouge yo lisu te, parce que nga naka nanga sincère, ngai nabombaka nanga te. Intermédiaire entre bino azalaki te? Eleki nango normal? Non, ndeko na biso, grand frère na biso azali na Canada wana, oyo nani, komona ekimeli ye nde abengai nga, tosololi, et puis voilà, alakisi nga mpe yo ozali na Cameroun, biso mpe tokufelaki yo mpe oyaki te. Donc kokondamne frère Patrice te, kokondamne biso te, mais Nzambe alimbisa biso de part et autre. On est la famille, tout ça, on a tiré au clair sincèrement ce qui s'est passé, et puis voilà. Donc c'est normal que lelo tolamuki, prophète Denis Lessie na YouTube, problème na frère Patrice, lobi kuna na mama, lobi kuna na provoqué ngai na, oui, moto so aprovoqué ngai, tu me trouveras sur ton chemin. Mais Bible eloba soki moto abeti yo kote, opesa Yesu. Yesu aloba bongo te. Yo otikaka te, so abeti yo na gauche, pesa. Yo moni makambo Yesu aloba na moto akokisaka yango, aza yebisaka. Aza basali Nzambe bakokisaka te. Depuis Yesu aloba biloko wana, yo omonaka makambo yango nde ava. Bible eza eloko mosusu, kosalela mpe eloko mosusu. Mais ngai na cadre na ngai wana, eza neti nazo recadre motu. Soki abimi, acomprendre eloko na osala te, je le remets en place. Na sens wana ozomona neti bato baloba oFerre, ngai naza kolinga Ferre te, faux. Mama ni non, nasalaki analyse un certain le 18, non, net boye nazoloba ke nayebaki te. Nasali recherche, namoni ke nani, Ferre asali 4 ans sans disque. Nayebaki te, nasali recherche, nga mona wana mwana bato ndenge aza boye, ana disque te lokola JB. Donc JB akobeta 10 ans, abeta na ye kaka 100 $, 200 $, sans disque. Eya grâce, eya grâce. 100 $, papa chéri, asala bon, mais Ferre aza un concert mo abeta ya 100 $ te. Non, nalobi ke mpona papa chéri, comparer nde na papa chéri. Te, na compare te, mwana a papa chéri a grand leader. Wala baphénomène na mboka oyo, nayebi soki ya des phénomènes neti Kofi, c'est un phénomène mpo bamakambo basala, bato basala yango te. Wera, c'est un phénomène. JB, c'est un phénomène. Fally akoti mpe na phénomène mpo asali makambo. Petit binos bi mpe bazoya, bakokoma mpe baphénomène. Phénomène yani bato basala biloko bato basala te. Fally a fait quand même stade, salle oyo bayaya, bapapa basala, baKofi na moment ya mabe ya bacombattant baosala, il a rempli, il devient phénomène, parce que 10 personnes ya poto vaut 1 million ya Congo. Soki omoni moto na église na ya na 50 personnes na poto, c'est-à-dire na Congo akozwa même 400, 500. Donc 50 wana na Congo ya ba 500, ozomona. Donc Fally akoti, il est phénomène parce que abandi kobeta basale ya minene, abandi kosala makambo bapapa na ye, bayaya basala. Ntango bamosusu bakosala yango, on va leur nommer sur le phénomène. Donc on a comparé Ferre te na papa chéri te, non, mais c'est un grand musicien aussi, aza na voix ya kitoko. Papa chéri alela ye fort, nga moko mpe nalela voix na ye kitoko, mais naza koreproche nde ba oyo asali siko, asali disque moko international, asali mpe disque moko ya rumba, c'est bien. Et puis nayoki mwa baextrait, c'est bon, ça va marcher. Moi je le soutiens. Maintenant nga kanisi azali na badisque na nzela, nayaki na disque te. Bon, générique de 18, eloko ebimaki ezali so esingle, so générique, single, tokocompare par rapport na single. Prophète Denis Lessie, ozoyeba na badate de 18, eloko ya bimisaki ndeti na minute. La Bible demande qu'un serviteur de Dieu doit avoir l'information. Information ya côté sikoyo ya sœur D na mwana eza nini? Nyonso ya nani? D na mwana. D na mwana nde nayebi ye te. Oyebi D na mwana te? Aza nani? Te na mwana oyebi te? Te, nayebi te. Sandra Mbui. Sandra Mbui abala. Kasi abala prophète. Information na ye. Auti obota te. Ka yango oyo ya nzembo esuka. Nzembo non, aza banzembo no ya bien. Bon, côté chrétien au fait tokipaka te parce que bakomi bapasteur. Deni nani nabengaka ye au fait Houston dans le Seigneur. Sandra Mbui. Sandra Mbui. Po ayebaka nzembo moko na ye. Sœur Deborah Lukalu. Bon, Deborah na omona monene personnage bo nayoka musique ne te mpe namona ye te. Mpo sikoyo okosala barecherche neti dei na mwana oyebi te, mais Innoss'B oyebi, Ferre oyebi na jour nzembo ebimaki. Yoka na explique yo. Bachrétien eza neti bambisi eza na aquarium. Baza coffret. Non, bacoffret te, baza na bango déjà. Soki oke kopêcher yo, eza eloko te mpo azalaka na ye déjà, ocomprendre? Awa nga mission na ngai eza mingi na bato mabe, bato baza libanda, mpo Jésus alobi moto aza na maladie te a besoin ya docteur. Mais yo uti olobi, ah. Kolinga te napesa baverses. Olobi okomi sikoyo kosoutenir, okwani kosoutenir mpe de na mwana te. De na mwana aza na mobali na ye, aza grand pasteur. Balipasa wana Sandra aza na pasteur, bato na nga mapasi. Ebike grâce na yo kaka ndenge olobaka makambo baFally, baInnoss'B wana, soki mpo tovandi kaka botiangi sœur Debora Lukalo, bolanda nzembo. Bayaka te, bango basola balukaka biso. BaFerre. Bayaka, totia loboko, tosala boye, bayaka ka ndenge basilikaki na mwa makambo oyo ezalaki ya le 18 wana, nde mwa bakanda ezalaki. Mais je crois que si esili, mpo ngai oyo nazoloba, nazalaka koreprocher côté ya bato afe ekofinga mosusu, bacomprendre te que moto azokitisa papa. Mais na heure wana naza encouragé mpona booster ye. Ozomona ape moto akomurmure, mais la réalité était que Fally était fort et il est fort, mais cela ne veut pas dire que Ferre n'est pas fort. Non, il est fort, mais bango sikoyo balingi na lelo Ferre est très fort, nani Fally est très fort. Ferre aussi est très fort, mais il n'a pas de disque. Alors Fally ati yango tokoyeba sikoyo ntango ezobima nde tokokojuger, mais pour le moment disque ebimi te. Donc si on est trop sévère avec lui aussi, c'est pas bon. 4 ans, topesa chance abimisa eloko na ye, tomoka koswa ekende liboso. Lelo oyo bato bahéritier bazalaki na disque sur le terrain, tofuli yango ezokende, bapeti lokola. Kofula wana nde ezosalanga nde. Mais mosali na Nzambe aza na puissance ya kofula. Kasi fula mpe baoyo ya bamusicien chrétien. Bamosusu baza banani oyo bana oyo babengaka oyo bakola mitu minene wana, banani? Bakisimbi. Basimbi. Bato mosusu atosoutenir yaka nde kisimbi abongane te. Papa, moto nyonso abongaka te. Mutu nyonso, bato tu babengami kaka te bazala bagrand. Mutu mosusu alingi na eloko wana, mais akola nango te, asuki ninga wana. Ngai eloko esanga motema pasteur de na mwana, prophète Denis Lessie oyebi ye te? Non, omoni nga mpo nayeba mutu, il faut mutu wana. Amanda Malela. Amanda Malela. Nayebi ye te. Amanda Malela aza osala bavideo na Fally ti omona ata na ndenge bavideo na Fally mpo omona te. Amanda, non. Nga natalaka kaka bato oyo nazoka eko makasi. Donc yo olandaka succès? Non, j'aime le eatiraka mama ta yo moko. Yesu neti moto aza neti na Mefibosete, azali kuna na mboka wana. Soki moto atémoignaka ye te, banga bayebaki Mefibosete aza na Lodeba. Motu il faut présence physique. Yesu ntango abotami, bamoni étoile te. So étoile so namoni te, moto akoyemba ne bien. Mama, na mboka oyo toza na combien de musiciens? Pesaka communiqué na TV, naoluka badanseuse mpo toza concert na Zénith telle date, okuta 5000 danseuses. Oyo kutu so babandeli oyo kobina, ondima te. Benga voix ya Ferre wana, benga bato bayeba lokola Ferre babima na mboko. Mama, okota ata 2000 baoyela oyo na lopango, babandi kobina na bango. C'est-à-dire que mboka oyo eza na batalent tellement ebele que nga na bamusique na ngai ya chrétien nalingaka. Ya kala, on dirait po ya Naza motu mo nostalgique. Nga naza nakendaka Poto na kwanga, naliaka nzombo na Poto, naliaka nani na lokola Jean Marie Lesi te to Roger Lesi te oyo basadaptaka na mindele. Nga na Denis Lesi na kayike, nga namemaka kwanga na Poto, naliaka pondu. Sinon moto aosala yango ti toliaka yango mwa semoule bani. Mais nga na nostalgique trop, na moto neti baconservateur. Siko nga baoyo baye sikoyo baoyembayemba. Nazoyeba mpenza bango te, natikalaka na bamatu. Basalaka mpe ba 1 million de vues. Mama 1 million de vues, kasi yo olobela makambo ba million de Nalobi, nayebi ye te, nayebi ye te ke naosabote ye ndenge lor alobaka na mama nani. Mama, non, nazomona mwa bakomo wana na TV, mais sikoyo nayebi yango te, mpo ngai nazalaka focalisé sur bainfo ya grand niveau. Mais azalaka chrétienne. Amanda Malela asala ba 1 million de vues, ba 2 millions de Ah, félicitations, félicitations. Alors il faut naluka ye sikoyo na internet. Ye na nani, Dena? Dena Mwana. Dena mpe musique chrétienne? Oui. Babi ape makasi. Acongolaise? Oui. Bon, omoni bato mosusu na TV, naomona bango nde baétranger, donc tellement ke bapa mwama bakoma neti baétranger. Nayebi nanga te te, mama, na sincère, mama, sans blesser mama Dena. En tout cas bolimbisi, lolimbisi, tindinanga ntango eloko mo boyeya comme ça, natala yango et puis na osoutenir. Na YouTube omona. Dena na komona esi. Dena Mwana, Amanda Malela. Baza na badisque ou bien bayembaka na internet? Baza na badisque. Ah, ça va. En tout cas nayebi ka Denis Ngonde na Yo nzo oyebi noka bamusicien profane. Te, Denis nayebi ye. Nani oyo ayembaka yoka moke, loba, yoka ebele, loba moke, oyo ayemba na na motema nene, oyo azala lemba na komona? Non, mbuta te. Nani aza abeta neti bamiziki ya sukuma boye? Nani, Matuta? Ah voilà, omoni bagénération wana ngai nayebi, bagénération neti bazuze nzita, bato ya sukuma mpe nayebi balokofe, malgré agafaki, mais aza parmi bato agafaki te. Ni maloba oyo alobaka sur Denis Lesi wana, bon, agafa, mais nga mpo olobela nga, il faut oloba vérité. J'accepte la vérité. Mwana na biso neti oyo Jean-Marie Lesi asalaki interview, alobi, batuni question, makambo Lesi aloba, abi ya showman, omoniki domaine wana etali ye te, ye alobi franc. C'est que maman Laura a raison ntango aloba ye moto na personnalité na ye na famille. Non, ye, non, ye sikoyo adéconné parce que il voulait dire de Denis Lesi kosenga bato mbongo te. Pourtant balesi bana mbongo. Biso kunda deya ndeko na biso, tozali deya na bambongo na biso, tokotizaki déjà, on a fait de revenir notre frère avec notre propre argent. Le reste, baconnaissance na biso neti bagouverneur bagode mpoi, le reste wana bami bali baye baporte biso seko. Ye alingi alakisa biso ke biso ezalaka bamoyen te, tokemande. Non, même président soki azwi dei, bato mpe baportaka mpe secours. Porter secours ne veut pas dire que quelqu'un a quémandé. Non, là je le corrige, je la corrige, il peut pas manquer du respect à la famille. Donc c'est comme si biso tozosenga mbongo. Non, tous les Lesi ont réussi, Dieu nous a bénis. Omoni nakosala 2 mois na mona Roger, tokuta Roger Lesi, tokokuta ata mosu na bavol bayinane. Oyebiki nayebi mwana Roger te ya liboso, nayebaka ye, mais sikoyo nayebi ye te ndenge akomi, parce que aza occupé, ye azokende ba États-Unis, bamboka na ye wana. Nga mpe koto nazotambolaka na ngambo na moto apa mwana. Donc tokutaka neti boye, tokutani na choke, nabeni ata mwa 200 neti ye. Soki ayeli nga baparfum, nazwi parfum na ye, nafutaka te. Mais Jean Marie nafutaka mpo abi ayaya na nga. C'est-à-dire tokutana na bacouloir avion, ah then ok, wapi nga. C'est-à-dire Dieu nous a béni. Alors quand tu dis que les Lesi asenga bato mbongo na makasi, non, nous on est Elle béni. n'a pas dit ça, c'est Non, pas sorti de elle sa a bouche. dit que kosengaka bato mbongo soki baye epa no na matanga te. Puis de deux, acontinue biloko nde mosusu, acontinue wana, na okipe ye te. Soki azalaki personnalité moto na Nalobi boye, ye natie ye na se mpo Roger Lesi na nga, mapasa na bango ya petit na biso nani, mobali na ye. Papa Christian. Christian, yo obengi ye papa, biso aleki na biso. Donc Christian obenganga yaya ya mosika, parce que Roger Lesi bila nani, bacamarade mapasa wana nde bacamarade na bango, ocomprendre nde. Soki ezalaki bongo te, toka natia ye na se te, mpo nga na Roger Lesi te, mpo nga na Jean Marie Lesi te. Non, nalinga natia ye natia ye mpena nana misele bapièce et puis tout ça. Et puis soki ekobebebebi, omoni nga sikoyo na neti défenseur ya famille. Roger Lesi sikoyo akomi lokola chef de famille, nga défenseur. Ye aza calme na Jean Marie Lesi, mama Rose badouceur, nga sikoyo na mélange douceur na batake, mpo moto akosimba famille te. Il faut toza respecter. Et puis Charles Lesi asala bango. Omoni Denis Ngonda ye lelo te, omonaki ye Denis Ngonda ye émission areconnaître Charles Lesi. Aye se présenter papa au nom de toute la famille, ayebi banzembo mpo famille na ngai eyoka yango. Il a fait. Ce qui a l'équipe à Baboka, Roger ou Pierre Mamaro, c'est pas un problème. Mais toucher la personnalité, lui, c'est toi, grand. Nete eloko acorriger wana ke non, akendaki pa mama Olive ye moko, non, c'est Kanam. Et Kanam à travers na tina sur nani baza koluka musicien moko akoyemba, on a donné le nom. Alors là, il reconnaît pas ake pa mamoto, yai mamoto, nga nafongoli nzela epa mamoto, nalobeli ye malamu, ake koyemba. Abi atikala kozala na numéro na téléphone te. Bongo ngaka kozala numéro na ye mpe ndeni boya ya kobeta epa nanga nde. Par intermédiaire ya motu te. Non, nabengaka ye. Akosi ko mpo nabengaka ye, ayaka kobeta na Arche, na bastade ndeni abeta presque bastade tunga na sala, nazala numéro nete ndeni. Oh, bongo numéro napesa mama Octobre, abenga ye, ezali ngai napesi yo. Olandaka lora ya moto na ye, awangana na ye, batiala mwana banda kala, esi moto wana sikoyo okipe. Tiala moboyi sikoyo ose comparer na Tiala Mwana. Tiala Mwana, musique ya mokili, oza prophète. Tiala Mwana aza créature ya Nzambe, aza star monene na mboka na biso. Soki ayebi ye te, eza lokuta ya différent. Neti ozotuna nga nani komo nani, nauti okota na internet kaka sikoyo, nayebi na nga makambo internet te, natalaka internet te, natalaka bacommentaire ya bato te. Omoi tosala émission na yo, so okoti yango, esili. Naza na bato na nga babengaka nga ke nombre de mafinga combien apesi nga, nombre ya bato bandimi oyo bacombien apesi nga, baconseil, autant de conseil na émission tel, na émission na nga, nazoyoka bango, mais nga natalaka te mpona. Ndeti nga mpe natalela émission no moko boye, nalandela bacommentaire, motu moko alobi parti olobi bapesaki yo 100 veste, 100 chemise, okosi. Nakokosa te parce que c'est un ministre, ça sombelanga autant de costumes. Mes frères sont là, bozwaka biso ndenge balesi, baza bagrand nom na mboka oyo. Nous, on est des grands noms. Hein? Donc nde bango bazoloba wana, ye baosola bina kotisa bango na bagarde robe ya baRoger, bagarde robe ya Mama Rose, bagarde robe ya baJamailis, bagarde robe ya, c'est-à-dire biso bato baomona biso ndenge to baparvenu. Non, nous, notre père, c'était l'homme parmi les hommes les plus riches à côté na biso. Soki bazali 5, akozala bato mosusu premier. Azali nganga te, c'est un chrétien catholique. Il aime sa famille, abota biso na mama moko, biso nyonso. Donc c'est un type très sérieux et il faisait, malgré bambongo na aire mo arepara bamotere ya bato baye na bango boye, aire mo mpe nayebi papa moko azali mpe patron côté na biso, soki aye kotala vie na biso, pauvre, oui, pauvre Charles Lesi, pauvre mobola. Papa wana aza motu moko comique, ayaka boye, ta mosusu bapêcheur bana ebale, mbisi wana combien? Oh, 10 000. Mo pauvre atourne moteur boye, bwato no ezimi na bambisi. Ah, abengi pauvre, tala, alinga akufa mobola. Ale apesi yo place, osengi 5 000, mbisi ya 5 000, apesi yo 20 000. Père wana ke bongwe. Donc sikoyo akoyepa père na nga boye, afinga papa na biso mobola te te. Ale zwa mbongo, bopesa ye, azwi mbongo, akabeli père. Père azwi na ye. C'est un homme humble, tu vois, c'est un monsieur humble. Akufi, biso bana ne totikali, nous continuons avec notre héritage. Notre maman priait beaucoup. Voilà pourquoi nous avons reçu cette grâce de prier. Mais tous. Basakata, oui, bakisi ya makasi, mais ça nous concerne pas. Mais eza na kisi makasi na côté na biso. Boyo mokenda kuna kosala baséminaire te po ani odimine tellement ndambo bakisi mpe. Bon, bon, omoni, basalaka eloko na sentiment te, il faut ozala mission ya kosala eloko. Okoka te. Te, nakoka te te. Koma bapeti na biso bazosala bacampagne kuna, nga mpe nasala mpe bacampagne kuna. Non, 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 nasala, mais nauti kuna te. Avant naya boye, nauti kuna, nasali bacampagne kuna na moto ebandinga lisusu kuna nde oyo baoloba auti ozwa moto. Mais c'est comme ça, bato bayebi biso te, ils connaissent pas les Lesi, tu vois, ils connaissent pas, bayebi biso te. Biso tozalaka bato moko toza ouvert te, mais baza bahomme oyo baza béni, baza nani. C'est pourquoi omona na oconseiller na bato oyo bazoloba sur nous qu'ils fassent attention parce qu'ils ne connaissent pas. Oyo bayokana te, on est unis. Toi là, on fait l'émission où? On fait l'émission chez mon frère Roger. Il est chez lui, c'est sa maison. Il en a combien? Aza nango ebele. Nga mpe na bandako na ngai, ye mpe aza no ya ye. Nayaka rare net boye, banda matanga, première fois nakoteka lelo. Donc mpo ezali nécessité, efale émission esalema boye. Soki tozali na émission te, nanaleya te, naleki na ngai, tozala biso ba un an tokutana te. C'est-à-dire que tout le monde est occupé, tout le monde est béni, tout le monde a, donc aller ne peut pas souiller la mémoire de Charles Lessi pour dire que nous, on a vécu sur l'argent des gens. Non, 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 nous, on n'a pas bami na biso, bami ya grand frère na nga Roger, baza baministre neti Ngopos, c'est ministre, vice-premier ministre aza actuel. Donc tokenda komona ye, il a soutenu. C'est biso tokozanga mbongo na cadre wana, tosenga mbongo, alors mbongo, non. C'est-à-dire, il faut que barespecter nani. C'est vrai, c'est normal. Eloba petit frère nanga Jean-Marie Lessi, qui est mon pasteur, alobi boye: les non événements bato baye te, c'est non événement. C'est-à-dire que baya te, c'est non normal. Ça, il nous apporte rien, parce que nous avons enterré notre père avec beaucoup de honneur et avec tout. Tozwi grâce kutu bakonzi, même Ngobila. Te, événement te, non événement, aza musicien. Non événement. Non événement mpe te. Alinga mpe amonana mpe te, aye kaka, apesi moto, ake na ye. O enveloppe mpe yanga apesa mpe malonga mpe wana enge eza. Non, nazoloba na lor ntanga Wera te. Nani, makambo mosusu mpe kokɔta te. Bato mosusu akoza mpe stade monene, maya maboko makasi, bazalaka mpe ti. Bon, ouais, il y a pas de problème. Il est aza mwana na biso, semeki na biso, akoya quand il veut, comme il veut, mais abatela nde monoko nde eleki ye mbangu, abatela. Mais est ce que yo mpena oza moto okopesa moto conseil abatela monoko? Yo moto okenda na bato kaka direct? Nga na bien, nga nakenda direct, nga nakenda direct. Soki yo oyelinga direct, soki atanga akombo na nga te, nanga naloba te. Alinga ayoka te, banga alobaka: bon, nazali na matango, nazalaki te, toyebaki te. Et puis il dit que ils ont fait une mauvaise communication. E toleki communiqué na RTNC, toleki communiqué na bachaîne ya minene nyonso. Charles Lessi, Denis Lessi, tout ça, aoloba la leli net aventure. J'ai pleuré, mon frère. Nga mona mi filmé effectivement, et puis na leli, et puis natindi yango bato, nasungi bato ebele, bakomi na mbongo, balesa bana. Naleli mpe. Kocomparer nga na Mokao te, kocomparer nga etali Kofi. Ese kolela Kofi etali bango? Ese oza na bien, oza obligé fo otala ye tama internet yango? Ese eza obligé? Omoni no Denis Lessi te, omoni no Denis Lessi oleki na yokanga, yokanga. En fait, moi, j'ai pleuré et j'ai capitalisé kolela na nga. Capitalisé ezali naleli leli nga moko na mifilme ya bona garde yango, bakoko baya komona nabiki, nabengi Gaga, nabi: Gaga, kotisango mpo bato baza informé te, bayeba de oyo balingi kolela na nga, balela ya na nga. Na craqué ko, mon frère est mort, j'ai craqué. Nabengi Roger Lessi, aboyi oyambanga telefone, tolela na ye na 3 0, amoni bapele na nga, tubeli na moiki, namona ye bapele. Nabengi Mama Rose, toleli na ye ti omoni naolela na ere moko, naolela na Mama Rose, mais namoni ye alela ye trop premier jour. Alors natiki nga moko na déchaîné. Donc on avait un choc. Bosku na kala, ntongo batelefone ezalaki na bato banda olela nde. Jésus alela, Jésus alela. Mais soki époque wana telefone ezalaki, ozwa base ya Jésus. Jésus pleura. Jésus pleura, base ya ndenge ya moke te. Batikanga nalela ya nanga, baloba oyo bakoloba. J'ai pleuré je suis fier de pleurer mon frère et mon père. Sur Facebook? Oui, et sur YouTube etamboli mpe bakonzi ebele bayebaki communiquer à partir ya wana mpe bato ebele, bagouverneur, bagode mpoi, bato ebele bayebaki kolela wana. Mwa message mpe elekaki, ye alobi amonaki yango, mais pourquoi azwaki yango sérieux? Te, abi azwaki yango sérieux te, parce que bato mo bazalaki. Bonga na kolela te, ye alela te, ye namoni ondire aza na mai na misu te. Ye mpe alela bi, ye mpe azoki ozala matanga, yo mpo monana te. Mopati aza na relation na nga koleka kutu ye, parce que mopati wana akufi, nga naza na Bandundu na retraite. Gérard Soni abengi nga, baexpliquer nga ke mopati akufi, et puis voilà. Donc moi, j'étais à Bandundu, j'ai envoyé des condoléances, mais ye aza na Kinshasa, mais nga nazali na ville ya Bandundu, vérifiable. Gérard Soni abengai nga na liwa ya oyo mosusu, apôtre moko azali mpe na Matete wana. Nani? Ya Medak? Non, Medak wana mwana pasteur Charles Lessi. Moto ya Medak wana aza pasteur nani, komona nani, Jimmy Mpia, azalaki mwana ya Charles Lessi, amwana sur le pas. Jimmy Mpia wana akufani ekala, mais oyo mosusu wana, oyo nani, motombo moko boye azalaki, tozalaki nde na jour ya jour bakomisaki Albert Kakez archevêque, on était kutu voisin, nga na ye. Akufaki, nga mpe na ye na Bandu. Donc j'étais pas là. Si j'étais là, j'allais venir. Nga akenda matanga, bato ozomona lokola nazalaki te. Denis wana azali te, ye wana ye te, topekisi ye te. Biso toyebisi aya kopesa biso mbongo te. Soki alinga koconsoler, aye epai ya mama mobali neso, aye, tokoblâmer ye, parce que ye aza leki na biso. Ese ngana na posa na ye, mais yaya Roger azali ye nde chef de famille, faut akende epa na ye. Ngana na posa yaya te. Esi liboso nga nasengaka yaya, ye kutu na kata ede ya koyemba epa na nga depuis kala. Mpo na cachet eleka ye makasi. Cachet ya combien? Ah, tuna ye. Ngai nakoma na ngai na bato oyo bazalaka koyemba na biso, papa mwa eloko ozala te. Ah, kuna sister bayaka epai na ngai, bafongoli église na nga na nyongo. Lelo omoni bango lisusu baye wana, bakozanga carburant te. Nazalaki na mpasi, mama. Des fois bapesi nga instrument, instrument nasala nango première campagne. Des fois moto apesa ye ofele na kombi. Yango wana fo kangamaka na bamusicien. Bon, on dirait balingaka bato na ngai, nalingi bango bongo. Ozo comprendre? Sikoyo yo. Nalingi bachange te, baza na bango baartiste, bachange de comportement. Yo omoni oyo baye awa, est-ce babongi déjà? Baoyo nani ayaki, oyo nani efonge, omoni ndenge aza nani. Oyo mosusu nani baye epai ya Nzambe deba bayaki, omoni te akufi na ye. Oyo mosusu aya nani te, nalobi ya nani okomonela oyo Linda, oyo nani oyo Linda, Linda, Linda na ye. Pasteur nani? Changer. Omoni yo moko tokoluka. Dakumuda. Linda, Linda aye awa, yo moni eloko. Akoma député tena mbongo apose. Likambo te, mais aye kote oyo ese aza succès kote oyo. Mpo ozwa succès, il faut po ozwa mpenza na eloko. Mais on dirait ezala Nzambe so oye. Okozala succès kuna so oye. Oleka nao na baépreuve. Te, kuna okozala reine kuna, mais kote oyo oza mfumu te, esimba te. Yango ozomona so tokobengabenga bango baya boye, bakokufa, parce que apesa témoignage, après un mois témoignage esili valeur. Mateya non, la parole mi-ange mi-démon. Ngai na esese le fait esesa ye mito te, asi atikala yako. Nani te ayeba mpe bien te, aya mpe leloko te. Oyo afingaka bato nyonso, mais na ntina ebomeli ye moto mpo tosali ba 2 mois yango oyo tokipana te, tokipa nakipa ye te. Apesaka makambo te, azofinga nde basali na Nzambe, c'est pas bon. Te, vérité te, mpo ya leloko te. Ngami na découvert bato aza na batatouage na nzoto, banini, tout ça. Bongo musicien yango azalaki wapi? Nzembo nini ayeba? Apesanga ata eloko moko oyo abetaka oyo ekotika souvenir neti baFerre batika na epai baWera na bachantal. Aza ata na eloko moko te ayemba aaccroche biso. Bosiko kobongo nango motema ne asali ya parole ate ya bato te, mais kozongelanga mamone te mpo na si na esese le fait esalemi, natika eliaka. Donc eloko na opesa conseil, bozosenga baFally baya koto mpo basala succès po toala baDenis Ngonde na biso te, te, te. Tangelanga musicien moko awuti kuna aye koto asali succès a maintenant. Tanga moko. Carlito aya, asalaka na ye album moko, mais asali vraie conviction, mais nzembo nde Debaba ake wapi? Akufi te, awumeli na Marie Misambo. Kasi mwa nzembo moko ayema na Marie wana, Senyele o wana ye nzembo mpe ya bato ya lifoko, bayemba yango na Marie, c'était bon. Après esili, oyokaki so album mosusu ekitakita ntina suka, c'est-à-dire évangélisation oyo osala, oyo olingi obenda bango. Babongola mitema. Tomona mpe Wera aza diacre na Arche de Noé to Wera aza. Eza art mpo na nga, eza art. Mais bacontinue bakobina moitié ni badanseuse, babina na bango nde baobina. Mama. Mais ye koto diacre. Mama, mama, wana ezali fonctionnement na bango. Nga na Arche de Noé, vision na nga nde na boye na Marie Lesi na Roger eza différent, parce que nga, mpo na nga, mutu eya mosala na ye, c'est son art. Yo oza journaliste. Mais so akomi lelo diacre? Yo oza journaliste. Est-ce qu'on combine nyonso tout? Oui, aoyemba nde aye mpe kidiacre epai ya ngai na Arche na ondima naokende malembe malembe. Soki amoni ke sikoyo je peux abandonner pour ne rien devenir dans la vie, nasala business mosusu. Ah, mais soki aye mpo ayemba su koto aoyo, esimba te. Bosikoso eza bongo poani oboyaki na émission osalaki wana, oboya badanseuse babina devant yo. Naboyaki badanseuse babina parce que nakoki kondima te danseuse akobinela nga na coupe liboso na rep. Ozo comprendre? Wana eza spectacle basala na mutu ti bongo baya kobinela nga liboso, pourquoi? Oh, makambo nini oloba? Bamosusu Nzambe alobi fuye, eza bongo te. Fuye oyo ya mwana alati coupe ya moke ndenge wana, aya kosala makambo nde liboso na ngai, eza digne te. Moi, suis un évêque. Nayebi soki nakotaka boîte te, nakotaka nani wana te. Je suis quelqu'un qui les apprécie. Ese oyo nga napresaka badanseuse, oyo nga napresaka nde art wana eza bacombine oyo bango batie mpo bateka. Yo oyokaka te, na internet batiaka titre "De Lessie en cage avec Edingwe", ya titre mpo boteka te. Ese nga nasengaki cage? Edingwe, ti lelo motu moko akokobongolisa motema? Te, nga na odélivre. Edingwe? Oui, alali mpenza kao boye, ata pendant 2 heures du temps mpenza, bato kili te mpe esili, atikali. Ozalaki kuna banzondo nzondo, akweya te kaka lelo. Awa kutu moto ya makasi koleka ere wana. Outi ozwala na mboka na bino? Nazwi eloko te, Nzambe kaka. Biso balesi tovandaki na biso nye mpo tokóma edeya na makambo ebele, tomovandisa makambo. Et puis balesi balobaka te, nga moto namema bango, nga na Roger tokóma edeya bamakelele. Jean Marie Lesi déjà abandaka kala na avant biso tobanda, ye moto abanda te. Jean Marie omonaki, ye moto asala bastade, asala bapalais du peuple avant biso. Yoka, yoka l'état d'Aversailles, mais kasi faut respecter la ligne même si à la maison, hein? Il faut respecter la ligne même na sous-vêtement, même na biloko tout, na singlet, na lipapa, il faut respecter la ligne. Te, napia kombo te parce que eza nango elamba maleli miso, bato bazosepela na ndako, c'est bon, c'est l'essentiel. Donc biso, nga nde na Roger tozali na bacompétition emo, nga na ya na fikini, nga na koto oyo tosala bakeleli, mais biloko wana Jean Marie Lesi asala yango déjà avant. Ozomona, donc towana eloko akoprouver su na Congo te, tomaintenir kaka oyo Nzambe apesi biso, c'est tout ce qu'on est en train de faire. Prophète Denis Lessie, mo bato bamitunaka trop, bino mo bakolo baeglise, banani bozala na bambongo, banini banini banini, mais omona mwa bandimi yango oyo baa na eloko te, bango nde kaka po. Nalobi, mama, navandi, natamboli na souffrance pendant autant d'années, j'ai payé le prix de ce que je suis. Donc nasali bémission, 48 émissions par semaine mpona koma Denis Lessie. Oyebi combien na perdre mbongo? Oyebi mbongo na ngai ewuti epa na bango te, mbongo ewutaka na service oyo osalaka. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Parce que bambongo. Je donne un exemple. Non, biso osala biloko wana te, wana bakolo nango baza. Nous, c'est la parole, nous, c'est la parole. Lelesi, c'est la parole. Tobandeli na Ancien Testament, toke kocompléter na Nouveau Testament, topesi révélation et le miracle. Net Roger aza na don ya miracle, aza na don ya révélation, il donne des choses. Nga naza prophète, naza na bamiracle mpe naza na banani. Jean-Marie, c'est un docteur, il parle de la part de Dieu et puis a des miracles. Première fois namona avec namona, c'est pas mon frère Jean-Marie. Première fois namona paralytique atambola et pas Jean-Marie Lesi. Roger Lesi akomi na Paris, atambwisi paralytique, atambwisa mpenza boye, eningisa France. Donc pour vous dire que tozoforce te, bao wana bazosala makambo na bango, nakojuger bango te, mais parce que awa mpe bayambaka bato, délivrance ya miso $300, délivrance ya boye sexe bazali, mais nous on peut pas les juger. Consultation ekoma po kutana na biso pasteur na prophète. Eza ofele, ngai eza ofele, Roger mpe ofele, mama Rose ofele, mais bayaka maboko pamba te epai ya mosakoli. Soki eza te, eza te. Oye ata na pondu, oye ata sardine, eloko oyo okuti na ndako opesi, c'est pas obligatoirement l'argent. Bosco, au niveau oyo tokomi yake bapasteur na biso nde bazala na bambongo na église na nani na Japon, eza na soki pasteur mo boye wana, ye bambongo arécoltaka, soki arécolte mbongo na baculte, azwango, botongi mpe bosali peut-être banque mo boye wana, so bosali banque wana, ale bozwi bandimi, boengage bango. Mama Rosa na banque. Qui a déjà fait? Mama Rosa na banque, engage bandimi. Roger Lesi aza na basociété, atia mpe bandimi. Nga mpe naza na basociété, Banzondo TV, bachaîne ebele ebele wana, e naza mpe na batravailleur, na na baécole, mais bien sûr baza bato napesi misala. Donc vous croyez quoi? Il faut toganga biloko tozosala. Mais parce que bato bamona, on dirait bino basala. Nabi offrande yango combien te, mama ye? Non, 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 nazoteya na TV. Ntango nazoteya na TV, nasali miracle mo na Braza na nkombo ya Yesu. Mama moko azali na mobali ne bale yaka, nakomi kuna, bapesinga mbongo nasomba télévision oyo. Mwa mobali yango koso, ye moto apianga mbongo ya télévision. Non, c'est la Brazzaville. Nabengi grand frère na nga oyo akufi, TV combien? Natindeli mbongo, abandi kosomelanga bainternet, nasombi babiloko. C'est-à-dire, ça, c'est un miracle qui s'est opposé. Moto apesi yo, tovivaka na don, na balege, na force spirituelle na yo. Neti lelo, non, il n'est pas défendu un pasteur de travailler, mais soki amoni ke temps plein akoka, temps plein il fait. So amoni il faut travailler, Paul aza kosala batente, Paul asala batente, après mateya ake koteka batente na ye. Soki. Mais politique nde eza compliqué, parce que politique, bapasteur ebele bazokweya kweya na bango, baoyiba na bango bambongo. Mais dans le vrai sens, quand tu as Dieu. Bapasteur baoyiba mbongo, pasteur na politique. Bongo na politique, quelqu'un za koteya bino. Godé Mpoyi, est ce que yo na Godé Mpoyi bona foi moko? Kasi obi bapasteur. Bapasteur ebele, Kakenza ye moko alobaki na politique ya biloko ya butu, baoyo lokope boye, ekende kofinga motu boye, bapesi yo mbongo. Ese wana eza nzela malamu? Mais il y a des gens qui l'ont fait. Il faut ozala na baniveau ya badaniel, ozala na baniveau ya Meshak, mpo oleka na moto, otumama te. Eza te moteti nguba, olema oleki na moto, kozika. C'est ça le problème. Niveau wana, non, serviteur de Dieu. Bazali baGodé Mpoyi wana mpe babundaka te, bazali. Mais sikoyo eloko ozobebisa biso, neti omoni neti bamosi mbayo aza pasteur, toganye ata match moko te, toperdre bamatch nyonso. Yoka na explique. Oyebi pourquoi? Parce que pasteur okokota na gt bale, eza g kuna balingaka babango bakisi na bango, biloko na bango, yo oyela bango Saint Esprit touche, yoka touche les joueurs. Bon, yo ke kobondela mpo na joueur ya Congo, bo sikoyo joueur ya Gabon oyo ozobeta na ye, Nzambe ana ye te. Ese omoi te Nzambe ana je te. Yo sikoyo okomi osala baprière, bango bamesana bakisi na bango, bamesana mpe kokima mbango na nzala. Oyo joueur ya Congo bazalaka une semaine, basali entraînement ya une semaine, aoganye ndeni? Mbongo ebimaka na retard, baoganye ndeni? Place wana bapase te. Omoi nde bakomofinga: "Oh non, toperde tout." Oh, nani oyo azalaka ministre awa, nani koma nani, Denis Kambai, amemela biso ata mwa chane, amemela biso banani awa, totie bapase. Au moins ke kombo ya Nzambe ekomofinga. Mais et pourtant eza nango ta mosusu ye te. Yango omoni biloko oyo ngai nazoloba, yango wana batia batechnocrate, Baziz Makukula, batiaka bato kwa bakabongo, bato basala bale, bayebi bale, bango bazotia bapoliticien. Non, kisi te, mais babandaka baécole de formation, babanda bana wana banda primaire, bazokɔta baécole de foot, bazokola ti bayebani, ti bazokoya kobeta bale ensemble. Bale teke oyo awuti boye Turquie, oyo awuti boye, bosangisi bango après une semaine. Mpe entraîneur mpe soki aza na intérêt na kati, alobi: "Non, yo soki olingi na sélectionne, opianga mwa pourcentage." Oyo te, ata moto azokima mbango te, bazwi ye kaka ye. Ça, c'est pas de l'équipe, ça wana. Et puis osengi mpe Nzambe akende kosala miracle, miracle nde Nzambe akosala? Nzambe ana je yango biloko na oloba, bapasteur mpe badirige l'équipe te, parce que odirige batama non, aza na aza business na ye, atieka finance na ye na kati mpo eza affaire. Mais disparaître, etika bato so bagere yo. Ya neti nabetisa Fally concert, bayoki oyoka te, nabetisa Fally concert, nakotia ata motu mosusu akende. So eza business, nakotinda motu moko ndaka bajuju boye to nakotia motu moko boye oyo bayebi ke motu wana ata asali concert. Argent epa na biso, argent sale ezalaka te. Mbongo nyonso ya mabe eyaka epa Nzambe. Mbongo makila ezalaka te. Ata obomi motu, oye nango epa Nkolo, tolia. Tout est sanctifié chez Dieu. Mais quand tu commets l'infidélité, tu dois remettre. S'il n'y a pas de restitution, la restitution revient, l'argent revient à l'Éternel. Epa na biso, mbongo ya kizobazoba ezalaka te. Oyibi ya kotika ngo na église, soki moto akozongisa aza te, oye nango na église. Atika na église to? Soki moto dîme te, soki oyibi, orestitue pa moto wana. Soki obangi babeta yo, ya kotika ngo na église. Yo sikoyo lie na wango. Babi natangisi yo verset Nombre 5, 5 à 10. Donc soki osali mbongo mabe, oye nango epai ya Nzambe, pasteur oyo asali service wana alie mbongo wana. Donc pasteur wana aza eloko moko te. Yo so omoni église ezwaka kake, kake azwa te, kake baboma Jésus, baboma église te. Le séjour de mort de pauvre point contre elle. Bamonsebe papa. Rien, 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 rien. Lobi oyibi, koyiba, oescroquer motu, d'accord, Dieu va te punir. Sikoyo maloba oyo mokolo mbongo wana oloba esa nde. Ye ngambo nayibi te, moto ayibi ele moto mosusu. Ekozwa ye to? Ekozwa ye, mais soki atubeli, soki asengi pardon, ake kotubela, ezwa ye su te. Asali mpe restitution, baobanga ata moza opesa mbongo wana, oboma ye, baencourage mpe akokende, azongisi, asengi pardon. Ouais, wana ça va. Prophète Denis Lessie, tokomokoma na suka, tokomochite, mais soki otali bien na question mo, répondre nga bien te. Yake okende ngo bambongo, bato wana oyo basalaka te na baeglise na bino wana, omona mama moko asalaka eloko te. Nga nauti Londres. Jamais opesa effort. Yo nga na yesu eloko moko, obandi ngai eloko obanda kala, yo wana explique. Nauti Londres, na ye napesi église nzela, napesi depuis tokuti epai ya nani, Dodo. Ntango toye, yokanga, 2000 $, napesi bamama bachangere, na debisi bango ba 500 500. Bozwi mwa intérêt na bino, bozongisi mbongo, topesa bato mosusu. Bakima, mosusu bakoma na Turquie, bamosusu baza na Maroc. Allo papa, mais bamama ebele napesi bango bambongo, bakima na bango église. Ce n'est pas ça qui va changer le cœur des gens. L'église n'est pas là pour distribuer l'argent aux gens. L'église est là pour que nous puissions enseigner les gens, de remettre leur cœur à Jésus, de les préparer pour l'enlèvement. S'il y a des dons à faire, on peut le faire. Bon, nga moto nabomi yo nzala? Nga nabomi yo nzala te. Yo nde mboka nde eza na économie ya mabe, Congo. Mais eya na bamboka mosusu mpe ya plus pauvre que biso. Oui, bien sûr. Nandimi te, toza parmi les trois derniers. Congo eza parmi les trois derniers pays pauvres na monde. Mais tala bapaster, tosambelaka ntongo, midi. Bapaster bana likambo te. Mama, okosala ndenge nini? Paster nzala eleki, akoti libala. Paster nzala eleki, akomi na makena. Paster nzala eleki, akosili makambo. Paster eleki, asali mboka ebonga, biso mpe mito ebonga, bapaster nyonso mpe mito ebonga. Biloko mosusu eza économie mboka, so eza mabe, paster osala nini? Azoluka eloko kolia eza te. Atali Roger Lesi na Range, atali Delesi koto, bayebi esika tobandi te na bapasi. Maintenant ye alingi kaka azwa lelo. Qu'est-ce qui va se passer alors? Abandi olongola bato ba mipende na nani e atango. À la fin, un dernier mot. Libanga ne tombera jamais. Libanga ne tombera jamais. Lokola ndako ya Roger Lesi, napesi ye mbote, toa la résidence na ye, le chef de la famille Lesi na mama na biso Rose Lesi na famille Lesi, Momajime Lesi. Napesi baneveux bao nyonso baola na biso dans le monde entier, tous les Lesi oyo baza na monde entier, parce que bana na biso presque balibanda ya mboka, babimba presque kuna. Nzambe apambola bango. Odon Mbo ya mosaka ta oyo aza combattant, napesi yo mbote. Ngbanda akufi, continue idéologie, moto akopekisa idéologie te, continue Odon. Ale Yuyu Kabwiku, Bazulu nyonso, napesi bango mbote ensemble na Joseli Mapwata. Tu es de retour, je te salue. Alobi na père, ta père ne faut pas avoir peur, la personne te touche à Paris. Quand tu viens là, on va s'occuper de voilà oyo bakombata te, oyo yo nani te, basimba te. Balobi à part bagrand frère na ngai na baRoger na bato bana Poto, balobi paster ka moko hotel na Poto ezaka ngai. Donc Justin Panzu, oui, parce que ba d'accord na nga mamu nazoloba. Yamba Florine, États-Unis, Diezola Ketulwalwa, Arthur Zemene, Frata Mot Lukombo. En tout cas okoti biloko ya bien na magasin. Nzambe vraiment apamolo maître Tura Mbumba imbattable et puis apôtre Kokoba Chabert de Bruxelles. Ndeko nanga Chabert, naleli, nabwaki-bwaki yo trop mikolo parce que oleli trop ti Roger Lesanga boma ngai. Ndeko nanga Chabert, esika oza na Belgique, moto ya makasi, mosaka ta ya solo, Nzambe apambolo esika ozali. Mama Roger Lesi, moto na ngai, mwasi na ye yesu, émission na ngai nasala, Roger Lesi amona nga bongo bongo, mais sikoyo mwasi na ye nde sikoyo moto na ngai avandelaka nga mpenza. Mare, sikoyo oza biloko no yango na kokipe mobali no te. Donc napesi mbote na ndeko na nga Tsonga le grand, mama Francine, hein? Mama Francine Lesi. Donc Nzambe apambolo na Bruxelles na bana nyonso, pamboli na Nicole. Nzambe apambola bino esika bozali. Jonga oyo aza na restaurant taba kitoko na kati ya Paris, oke kuna omona biloko tu. Claudine Bokoko ya François Bokoko, Karine Bajoko Bikazo, nayoki makambo na bino ekoma tete ndai oyo abebisinga motu na mama Chantal. Donc Nzambe, mama Rachel, pardon, mpe Nzambe apambola bino. Et puis napesi mbote lisusu na bandeko nyonso oyo bayoki kombo te, mais naza na bino na motema. Ana Inyongo mpe napesi yo mbote esika ozali. Et puis Olivier Belezi. Napesi yo mbote mpe nasukisi na Emenge Fortune. Nzambe apambola bino. Donc merci na cameraman na yo, abundi bien, il a fait un bon travail. Et puis na yo moko, merci ndenge okanisi nga. Nzambe apambola yo. Émission kitoko boye, ebatela yango ekende bolokolo. Olukaki contrat ya temps en temps oyaka bon, porte ouverte, famille Lesi efungoli motema. Bango wana nyonso bokende mpe émission na bango, tout ça. Nzambe Lesi azali, Roger Lesi azali, Mama Rose aza nanu na deuil, mais azolobaloba quand même mwa moke moke. Donc vous êtes bienvenue na émission na biso. Nzambe apambola. Ok, Nzambe apambola mpe bato balandi biso. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était Jenny Blanc à la présentation. J'ai dit un grand merci à Yapapura, quartier Unité, formé la Souka, Bilanga Bilanga de Maroc, et à José Mbele, Soumani, Mokonzi, Premier ministre, et pourquoi pas à HP Redo, à Mami Diop, et au président Chikito Mouchachiko, et aussi à Kajou des Colonnes, quelqu'un. Voilà, je dis, restez branchés sur Congo Liziba TV. Gauthier Mascotte, c'est la PC. Bon, il y a Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, et il y a Jojo Ngonaïna. Voilà, bye bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.